Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te fait partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne yelengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emami. Concura akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu Télévision oza deja ya kosepela osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numero 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite Eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okupe sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yela vision s'abonne na chaîne yelengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emami. Papa, na fani aponi bana oyo ka ba bêtise est-ce que ça ça mwana yo moko na boy nga mo tata na nga mo mama na na joa barol nyonso boiza mabe mwana za mwana yo tango kai na fa demande à son père que je veux voir la père. Faut voir la père. Papa o be se éducation mwana nga na bokola mwana nga ngai moko pona yo ka ba bêtise nga mo tata nga mo mama ya mwana na izama wapona yo na bokola mwana nga izama wapona yo oyo kota mwana a une vision pour voir son père. Faut voir son père. Faut mwana papa na ye luka na ye pourquoi yo mwana nga pour nini na bo uzala nga pour nini ukama nga pour nini. Laissez les femmes voir son père, son papa. Oh, mais comme mutema mabe yo comme kozala wana comme ya mutema mabe pangani na zabo yesura bila kuma na ngamu tano ngawa tina kena mbuka kutala pa tata na ngaba zalaki pa mama na ngaba zalaki. Mais yo mwana azala kusamuna papa na ye allez le léopard tika yake ndalesi a mwana ngai na boyi na mwana bexi na boyi sola na mwana ngande papa sola kokwa sola na koko na ko sola na mwana ngama mobo ole akomisko ole za concentrer na classe akomi na makambu ya kitata ki papa ni ngozo lukele asangani na fitela ke classe na koko la na ye na yo mama na ngape aso akenda kufela nini wale za mutema mabe parce que même bible lobiki non mwana mona tata na ye. L'enfant fait les devoirs de son parent. Le parent fait les devoirs de son enfant. Tant que moi je fais les devoirs de mon parent, tika mon papa na ya bouti ou quand ya bloqué vie pour l'année. Hein? Vous savez où les baïté. Il y a des parents attends faut que je me kawa. Moi l'éducation comme non oyo pesa it. Changer de makamuna yo. Non changer le côté. Ben ça va papa na ya wa. Non ben ça peut pas monter. C'est comment ça? Non ben ça peut pas monter. D'accord. Soso tina na mambisanga sana yo yina na ngai. Nani nisi? Bonga ba toka na langi na kuluka famille ya papa na yo na kutika yeso buki. Usala ta 3 jours kona. Pa ule la kabo itongo midi poko bona sa. Uzomona tinisa akundi. Uzomona tisa ukoni. Na yibite na tiaba tunalipango bien na tiaba nyama. Na tiaba nyama tiaba fanda na lipango. Ana senga batute. Tela se saltibi. Ba ibinye ba bong sa tela sete. O mana mo si tok menen sila tama kambazo sa fasi ba so fan. Sa dikia basi. Danga sumba lipango ba tata ba kuti mi ba sumba lipango te. Papa, likamni nyango.
O mona ngate. Na bon sel pang na. Mo sozo bo sel pang mona ngana obi mo. Na bon sel na simbo na. Tando sala ngate bo ba shena linga ba jebo tenga linga ba jebo to sanga ba shote. Se wana zo yipsa. Nini yango? Se wana zo yipsa. Waza yipsa se wana kamladi na yo. Se apo ba kamladi ndo sanga nga. Aola sanga musabi. Ezaka nini ona ngate kutu na ngate na lingi na ngate. Wana zo yipsa kamladi na yo. Bisi obongo na ngate na lingi. Tata yo sumba lipango. Boni bako to futela ka to futa mbongo na biso. Oza subo. To futa ka mbongo na biso. To futa combien? Ka yo ko itsa batu kwani bimisa biso to bima ka ko zo no esumbongo. Tata kamladi no lela nyo so ndo sanga nga. Onga tata tumala lesbo point to futa makasa. O kansanga muno. Baba kamaladi no so funi banga na so shifre. Alexale ka ko shifre ngate po na obenga mama biso. Ebinga mama bu. Na obenga e makasi. Okay nga wa. Tata sumbali pangu. Tata na ibi talo pangu. Okay ndo tinga nga fwe. Fwe wana so cha kamaladi no so tila fwe. Tano baby na bambi. Sai wana so bamba. Yo mo ko na olinga ka ba respecte okay. To ando za ka boy. Sala baby sanga ndo sa no sa ba je. Odi nzilo sokendo keno suste. Nzilo sokendo keno suste. Odi nzilo. Ah, tikanga no boy. Tata tata mtuso kindo kite. Nazo silo mama. Oyo kindo kite o yo ko ni te ba voisin ba tembe ba otala o. O ka yimsa fashion. Yimsa fashion matelo baba ndo otala. Swalo pango chaka na mtu tembola na o. Tata na sumal pango. Tata butayo yibi talo pango. Maua na yo Zuba. Demo kewa na tu. Yo luka paso yo kote. Ngota to futa mbongo na biso. Ufuta mbongo pamba tata butayo. Tande ngasali fiera pamba. Ngaona kamoni mwasi. Charity. Jutu sulu. Yoko. No mona ba lokatia ba ba wungu na bino. Mona ba lokatia ba ba wungu na no to kuta kwa sasa. Nande ana na koma o pese lo ka kwa pamba. Inisi. Uyebi ke okumi na mitomi bale. Yaki ya batu. Tango yo le ya batu. Yo be fonso ngisa ya batu. Ukumi na mitomi bale. Uleki mama batu. Uyaki tata ya batu. Siko ikomi turi ya tata na yo. Ikomi peturi ya mama na yo. Mitomi bale yo yaki. Siko nazana busenga ya mama na yo. Tala pa pouvoir na yo ikomi. Pouvoir na yo sera qui na se pouvoir na yo imati. Pouvoir na yo imati. Sana pusa o boma mama na yo. Sana pusa o boma papa na yo. Sana pusa o boma mama na yo. Yeah. Kamata njiti oyo. Eta ngora mabele. Entre papa na yo to mama na yo moko akenda kunzama tomboli nzete betela mate yeah inisi ndimi boma mama na yo totela mabele Yami bale tombola undimi buma papa na yo beta inisi mwana mayele telema yeah
Oui, bonjour bébé. Je vais bien Pépé. Oh, mais papa, je ne t'ai pas dit que tu viendras avec Pépé. Non mais allez vous mettre. Ouf. O tamboli makasi ye Pépé. Botelanga mai na chocolat na lala. Ya moto. Papa mena tongo boui au chocolat ndenge. Bon on dirait tout chocolat. Il se lave, non. Et puis, il faut qu'il se lave de l'eau chaude, hein, papa. On doit mettre Chaud, des chaud, compresses. ma. O tamboli Papa, mingi pesa na sac là, yo. Pépé. Papa on dirait l'équipe de... Ah, on dirait l'équipe bien. Mais je te passe. Que c'est moi qui ai laissé les mains à moto. Bombe de nerfs. Ah, bombe de nerfs, hein. Eh, Mila comme tu es. bon, bah non comment soda. Non, papa, bombe de nerfs. En fait, c'est la VIX. Ils Ah, ont pour les autres. T'es vous tu as félicité. Quoi ça? Il a dit quoi? Je lui ai proposé une bombe de nerfs. Bombe de nerfs. Papa a des douleurs. Yo comment soda? Non, papa tamboulika na de commune jusqu'ici parce que je n'ai pas voulu amener la Jeep jusqu'ici. Est-ce qu'il y a un monde de ça pour souffrir? Bon, on va parler après. Hein? Prière d'abord. Qui vous l'invitez? Non, mais après prière, maman et Bilo ça la première. La pondeuse, elle est Nini zali pondu za fufu ezali. Bon. Là dans la pépine na kolia. la lamba fufu. Pondeuse à papa, là c'est la poisson. Bon, tout ça mais là non, prière d'abord, prière d'abord. Qui toujours sur la nanu, t'es papa. Hein? D'accord, si ça casse comme ça. Ah. Écoutez d'abord Pépé. Mais avant tout c'est Dieu. Tu veux quoi? Pardon? Olingi nini kasi? T'as tout fini. Oui. T'as pas la monnaie dans ta songoma. Mais tu t'es dit tu es toi. Tu t'es mis tort. Oui. Comment ça? Raviri. Rimi patara. Oh, yo, botan chagete. Papa, de quoi est-ce qu'il est en train de parler? non mais tu dois t'habituer avec ton grand-père. Hein? Habitué? Hein? Papa, on va au dans la chambre, non? Non, je crois que j'ai... Non, maman, je vais montrer à Pépé. Donc allez-y. Papa, quelqu'un est d'accord qu'on a kasi. Non, tu n'es pas m'intimider. Je ne t'intimide Tu parles à pas. Lingala, madame. Ça y est. Non. Papa, toquez la chambre. Je crois. Pépé, cause avec moi. Bon, d'accord, C'est ça. Désolé. Ok. Maman, Allez. tu mets... avec ton pépé. Tu mets Bilo, hein. Non, C'est toi qui vas mettre les autres. oubliez ça. Parle avec lui. Puis, Toi, quelle année? Mon jeu, hein? Aujourd'hui, je matin. Tous nos jours, je sais, Pépé, il y a s'énerver ici, même toi. Pardon? Je n'entends pas ce que je suis en train de parler. Tu continues de parler les Français. Aujourd'hui, non, à French. Toi, quelle année? Mon jeu, hein? Tata, non, maman, Pépé, arrête avec ça, ok? Arrête. On part d'abord sur ta chambre. Où est-ce que tu as mis ton sac? Papa a pris ça. Hein? Yo, French, aujourd'hui, ben, dingue. Hein? Voilà. Maman a juste joué. C'est ça, non? Toi, tu vas commencer à parler maintenant. Maman, je suis nini. Maman, tu vois? Non, français. En français, on va commencer à critiquer mes parents. Hein? S'ils font quelque chose de mal, moi, je te dis à critiquer. Tata, le bag n'a qu'une na tangshaka. Crée au tien point. Mais moi, je t'ai dit de parler lingala, tu as refusé. Tu m'as dit français. Si je parle en français, mais toi tu... Attends, je t'ai dit qu'on va commencer à critiquer nos parents. On part, tu te laves d'abord. Hein? Tu connais même ligne. Je vais t'amener à même ligne. Je connais Mary. Toi, tu connais même ligne. Comment toi, tu étais là-bas au village? Ils vont là-bas, au village, il n'y en a pas même. Non, là-bas, il n'y a pas même ligne. Oh, même pas chez toi là-bas, il n'y a pas ici, il y a même ligne, il y a chez toi. On va partir, on va prendre. Chez nous, chez toi, c'est une docker. Oui. Ici, chez toi, c'est une boîte. Ah bon? Ouais. Une boîte de nuit. Chez ma change. Tu vas danser d'abord comment? Parce que là-bas, les gens dansent. Toi, tu vas danser comment? Moi, je danse Kassongo. Tu danses Kassongo? Chontama.
T'es terrible, toi, tape sec. Tape sec. Ozaï Sondame. Mboti. Bonjour. Sanzo le futite oyo pina le futite. Na fandi wana na ba uda kuya wana batu ya isidi do. Ba yi wana balibike bakanga mai. Oh papa, lo kanga mai pa ni na tena nyungute. Ote papa, yango basanja mbali bo futite. Papa Rian. Omone ngene na alia. Era ko na boya katina ndako. Nyungu ya mai na ya kula. Na nyungu yo tetufuta ka ndako ya suka santa biloko wana na kanango od. Nakisanga ifatiliwa. Ba fakili mbali yango yo futite. Badingi bakanga mai. Na saki na 5,000 na ngana kati 5,000 wana. Na pesi batu ya reji de do na libi papa lukata te. Kwa nini lozo dinga lukata. Lokate wana ndem na zo tungi sanga zo pesa na mtu pasi. Lokate da dingu futa mai te. Adingu futa kulante. Papa Rian. Mwana nyoso kote ya ndi wana to pisi bato wana ba ina na makamba fatira kurau. Oui na yipsi bango na pesi bango wana. Na oyo ndenge ari boya ari biloko oyo ngai na sina futa. Mpe ndenge ari boya oyo futa panel. Oyo yari fatiri ya moyo te. Ezali ya sanjani. Ezali mwani. Debo ai. Debo. Nabuyaka. Nanga nari na nyongo na yote. Nabuyaka. Nari na nyongo na yote ba fatiri ngai na sina. Oyo na sina futa. Nyongo oyo na sina futa ya kokara. Epana ngengo futa. Mpo soki ari ba fatiri yote na futa te ndenge na ibi yote. Baya kanango wana ngako yo yanga yango be isikasika wana. Nini te mama. Maya sadi ya leta kule sadi ya leta. Kwani lozo futa te. Lozo sadi lango kufuta yo. Sika kutia makelele borokora kuferi mosi. Wana zo yipsana. Hii nabuyaka. Kone danyole ko force de frappe pikisanga. Kalba lokatero do tena lupango. Ikera alo yolo Daniel ko afanda kimia. Afanda kimia. Alo bibiro oyo ba fatiri oyo tushito. Fatiri oyo mimbare oyo tushito futa. Yari avuire na me. Yere kora ari tre ebi ko tanga te. Yere ko tanga ba mpango ba tataro bango. Ba iba kuriki. Kwa yako ba komite avuire na me yako ko tanga takoro ba tizwa. Zwa yango na no fatire yeite. Nani wana nene sadi lepre. Nani ibu tanga papa. Nene sadi lepre. We sadi fo. We sadi fo so le ba sadi afri. We sadi afri. Yo ba kumya. Ba kumya wana te. Oko mona me wana na awana na ite. Malemba. Me bati ana. Me boti ko utwa na te. Sadi me. To video ebi ayoko te yoko. Obi me ngap. Obi so kina biminde na kora libanda. Obi me. Me explique yete ari mena na ville. Oyo to ari joana nanu fatire yete. Ne yibse yete. Ko ka bolole boye ko. Obi so to. Na sai bulole. Luka mtu mswa tangi. Panga. Tata so ke lobinge bulole. Nini nguza ka boyo papa. Ndo moni na ngina ngaba bite. Mama pati ninge ayi wana ma pati mena ngakusoma ropa. Mwana na ngaya kusoma mwana na ngaya kusoma. Mwana na ngaya kusoma na ngaya ropango. Na ina mwana akana mpoto. Oye bite. Mwana ndana putu asuma mpango. Asuma taro minene. Ozodi ngofuta kulento ozodi ngofuta. Papa na ko. Ero ko moko na ko. Beta. Na mwana na ngaite. Ero pa kuna. O betela ngani nya. O beta ipo nani. O. Kala. Papa. Mo yena ba parti. Ozaka mwana sali otko ninga. Kaka bino batata ya bula mpango be ya kate mwana te wali na ntoki na yo. Ori Oringo kota mwana na ngai mari te. Nazokanga ngolo ba paso ko. Mwe. Soko puno ali mobalo lati patalo wana monene ndingo lati wana utisenti te kanga. Ozali lokate. Suma lipanga patalo tisi. Ozali lokate. Patalo yo. Lipanga sali yanga. Ta patalo. Ngana sali lipanga. Yata tabuti wa suma lipanga. Singa patalo. Tabuti wa sali lipanga. Somba seti. Ode mbadi lubuti ne bana. Seti mobile alata ka seti. Ebe mwana ngabo. O. Zoza lupanga yo fo tabu kanga. Wana di musa. Simba. Sana yo. Yo simba. Regete. Lokate. Toda simba kana nchi. Wana kana pesa na kuma mbadi. Tara tato tara ba patalo na minene kuna. Mobali ni yoko koma yangai. Ngana na tena mibali. Yone lingo kota mwana na ngai mari de. Ngana kana okota na. Ngana kana okota. Soko beti yena ko tena yo beta yo. Beti anze fe. Soko beti yemba ja ako tona yo. Tala papa. Na mwana
mwana na ngai. Sona na mama biso. Mwana na ngai papa kana kusimba yo mabe. Obi na npango. Okopesa ngai garantie 3 mois soki na jinda côté. 45 jours na moni na jinda côté. 15 jours. Eba ko banga wana ko yana ngo tika kene na ngo ko yana ngo. Faut piquer. Non, tu es un peu sérieux. Ah non. Parce que mon t'as dernier dans ce pays déjà. Non, bima. Donc il est là. Tu vas produire à son quoi bah ah mais c'est que les pressions on appelle dans un papa zo c'est la cobima. Mais non, c'est pas possible. Non, c'est pas possible. Mais il est trop capricieux mon père. Donc c'est-à-dire bon vous allez derrière ça suffit non? Non, ça va. À Sengelo Kosono, Sengelo Kosono. Ce qui fait Sengelo Kosono qui c'est pas possible au son bango ko boya mba monter. Et que ko si état qui va tout quelque tout son bras boy. Non, Mila va la gérer. Mila au Mila mais c'est né directement. Mila azo c'est adapté hein. Oh non ma fille chérie. Azo pas le ko connait des loulou. Moi ça habida tu es mon jouet. Non Mila azo ko kai. Elle s'est adaptée. Oh. Bon, mais le point. Ah, c'est toi qui as pris le retard. Allez. Elle veut commencer avec des capucins. Non, mais c'est pas toi qui c'est pas toi de faire des capucins. En tout cas, sérieuse, pour aujourd'hui, c'est pas toi. Non, laisse à Pépé, s'il va le faire, à ça là. Alors, papa Lobi. Je veux le foin. Faire quoi? La prise. Caprice. La prise. Allez. Allez. Ok, moi je suis là. Hein. Tu bouges pas? Je bouge pas. On sort avec la voiture. Viens, le chauffeur est là. Allez. Ça va. Bye bye. Bye chérie. Allez. Papa. Ça va bien. Toi bien des papa. Allez. Allez, allons-y. Allez. Papa, autant me la bien. Merci. L'argent des poches. Déjà chez maman. Oh, bon, chim bon, on a pas de T'es Yozalina, autant au zonga. Ah. Non, quand je suis chez au Yanga. Yolia Oya, il y a la bombe. ezanga moko nazali mame akufuna nini ngo rigo akufuna nini enisi ndoloba pembeni na ngai mama mani de oniti nisa ndoko santini ko ni sokome ko tshanga makelele ayo mona ka papa na ye mona ka papa na ye seigneur tena osa tu na poko na oyana ye kuna mama nzambe na ngai rigo kufite rigo ni mama mama msuko mwana nzambe kandi mtayeba ndina sala makamna nisi na ngai omoni biso mona bomoto toki kosali lote nga na ndako lobani nga mona vana sikona nyonso so ozalaki na maboko na ye omoni ndenge ngai esalela yo pasi mama nzambe mo ayebi twani komi mwana nga papa rigo akufi mama bende kanondo yipsikeni ko te panga tini papa na kufi mama siko no muni ndine papa mama toke kuna na pokwa Oni useli boy bende kanondo yipsila tamba papa mo anxiety siko papa kufi no talindi no mama ye toza ta photo omoni ata na photo na ndaki na ngako kwa na yaki ke famille na mweza ka mama malamu te mama
Siku na papa bisote, siku no sande. Osala nini? Osala nini osala déjà na mama na yo. Na mesana na yo mwana ngai mista ngai. Siku ni papa bisote kufa yebi. Mama na bomi. Ngam na bomi babi abeli. Mama. Limisa mama na yo. Siku ni papa bela kuviga boy mama. Mais ça n'a bien été, ça n'a bien été. Depuis quand on est sur la table, pas sur les couleurs, c'est jusqu'au papa aussi, eh maman, pour moi on s'en moi je côté avant la couper, papa na munyo ta komuna te papa couper gaboye, papa maman nyozoka yo nezo o le table papa biso lingi te kana fana ka fana, c'est jusqu'au papa couper gaboye mon maman, est-ce que vous papa, papa moninga ta komona te papa poni usali boy fo mona ngata yezo ka mama mtaluki ka makambo ekoma ka bo yezo ka yo Je t'ai posé une question papa. Mais cette question que tu m'as posée, je t'ai déjà répondu. Chérie, écoute, en fait, c'est une question innocente. J'aimerais bien savoir, non, mais... papa, il est là pour combien de temps, chérie? Mais pourquoi tu veux savoir pour combien de temps? Mais pourquoi avoir posé toutes ces questions? Chérie, c'est quand même chez moi. Attends, je parle. À ton humble avis, tu n'as rien de réponse anticipative, tu n'as pas d'hypothèse qui peut attester que papa doit être ici? Tout au coup de moi, Sinaï. Mais je ne refuse pas, je t'ai posé une simple question. Mais à Messa, non, moi, Sinaï. Donc, elle est libérée. Donc, non, on habite avec papa ici. C'est simple. Nous avons des chambres qui manquent, des personnes. Mais tu m'aurais prévenu du moins. Tu m'aurais prévenu. Mais je me suis moi-même rassuré là-bas. Dans ma situation, j'ai fait l'état des lieux. Je me suis dit non, dans ces circonstances, où est-ce que moi, dans mon bail, le coup de papa, en train de pleurer sa femme, Natika et puis au village, demain je pleurerai mon père. C'est trop le qu'il y a comme ça qu'on a fait. En fait, à changer d'environnement, à nous voir, pas d'ailleurs. Mais je sais pas. Chérie, écoute, je veux que tu comprennes que papa a ses caprices, tu dois t'adapter. Vis avec papa Nengazali. Il y a l'ingara foufou. Il faut qu'il mange pas à sa faim, qu'il mange après, avant Azwanzala. Parce que tu ne manques de rien. C'est moi qui fournis ici. Donc, je le ferai même si c'était tes parents. Je ferai la même chose. Moi, je suis Mouyaka. Chérie, je sais, ça y est. Donc, ce qui est dans la Batamaye, les Bosso na Congo, c'est notre culture. C'est notre tribu. Bon. Je ne peux pas patauger mes raisonnements. Aussi longtemps que je pouvais souscrire l'échelle du dépense. Parce que et papa faut l'andelayer parce que c'est dans mon colo. Et puis Mila en ce moment ici, elle est toute joyeuse. En tout cas, chérie, c'était juste une petite question et une question innocente. C'était aussi une réponse savante puisque Naïbi. Je suis comment? Parce que je suis comment? Allez. Nazaka bien kakapo olinganga, n'est-ce pas? Namabe na ometo sanga. Nani? Namabe na ometo. Mabe na ya? Oto sanga. Chérie. C'est ça qui manque d'autres femmes. Tu peux avoir des défauts, mais aussi si tu as l'humilité, la soumission, l'amour est vendu. Ça y est, c'est bon, je m'incline. Tu vois, hein? Je m'incline. Ah chérie, ça y est, c'est bon, je m'incline. Ça y est, c'est bon. Mila est-ce qu'elle est là? À l'Institut. Est-ce qu'elle est là? Ce qui est clair, tu remarques que tu commences à voir le cheveu écrit. Oh, Kingo. Mon gros, je vais avoir 50 ans bientôt. Chérie, tu vieillis. Je vais avoir 50 ans bientôt.
Nani Ange. Ça va pousser na sula na yo. Vous après na sula na yo c'est quoi ito elmo. Problème? Non, par rapport à makam tout ça na ngote. Par rapport à makam tout ça na ngote ndengi bokilo akeye atiki biso. Bokilo. Omoni mwana za na kati. Mwana za na kati donc ici bobote ki mwana déjà. Ah, on va rigo. Ndengi bembele pesa kutelengana ndengwana. Ikomi ke ya kuwelela. Bato leta ba yebo yote bo zo pourcentage te o ikomi bo itu zo bembele yetu ke tu bo pesa mbongo. Ikomi ya kuwela na kupasa kusala wana pe. Bato musana yebe ko to le bite. Bo zo mbongo te comme le kula deka. Ona mona ipe mutu mko azalaki wana shaka Congo pasa kuwela o ngai ipe boy ngai boy. Yebite ye gaso wana shaka Congo wana vina ye yebite ya kudia kama mbongo matanga bato zo kitoko te. Alors na moyo na la ngana likaki wana na famille. Eta ninge bitumeza kuwela koto ikota musana na yepe ipa ikote wana artiste boy ba groupe boy. Ba tuneso ba ya ndenge na ndenge. Ba tout le monde ye wana pasala ki mutu wa bia sala ki chanter. Siko yonga na bitu kama tanga wana pora kubuma moto na pa ibaso na wakuna pa baza kusona kuna kusimba te matanga wana izalawa. Ouais. Awa entre guillemets pora kwa kimia. Ukula yo bote kina ile jamwana za wana kuli kana kusina yibise bango pe kuna buya koto yo buya ke pa ya anji na partir ya poka batu baya kuna tu wana déjà yo yebise bango na yibise bango ba kutulila ka mwana nani yebo kilo tusala matanga asuba kuli na bango mwana bendana po isa avantage na yo pona ba enveloppe po récolter ba enveloppe po bokolela mwana ko travailler na perte te lokula tikeli mwana lokute loko yo kuzwa suka izali ba enveloppe ba yano ba enveloppe ba bokiana ngo yaunde kusunga yo ok mama asi na benti matanga wana papa bon sa place pour biso papa tika bêtise ko ngana moi ça rigoter rigo balanga te ngana to ata na lie moko te oke ko nga matanga ya pona nini pona mwana papa na boy na ngana ko bengana ayo no kende ko fanda kuna pa rigo yo no ke ngana sana nya rigo ngana nani nai mubana yo kala bote ni mwana ti on ngo ni sisanga liloba malamu te na masa yo mo reconnaissant la vie mon papa vous avez reconnaissant reconnaissant na nini rigo sala ngani asentanga ta wanga na zemi rigo sala ngata net rigo somba ta papa sa mwana tina menga kena mabela ebi ata $5 ya mini afala mwana bezala papa ko kota ngana yo batu basunga yo ni baba na lingaki na kene matanga ya rigo lokola batu nyonso na laki pantalon na noir body na noir na ke matanga. Ceux qui n'ont pas ça, moi, on a des packages, il faut pas déposer, il faut pas faire un peu ça péter. Non, peu ça, t'es que bien là, maintenant, on va vivre là. Le bien, Interstate de Jibalman. Asa musika na États-Unis kuna. Asa ko ide awa, utikala ko ndima ye. Yo mabele na ville yo zali nini? Yo ndima ka batute. Ça qui crable dans les nécessaires. Là, nazo. Quelqu'un kamanji. Undima bangu. Nazo benga nde bango bande kwa rigo lokwa yo yesi bango matanga awa na isa bango na mona tali ko la mutu ate pour sopela bango ba maya moto Sony allo voilà le ça ya José Malolo ya pardon benga papa sikoyo osola na ye na lingi ba problème te nazo kanga po oyebele o papa salite papa ke ko benga famille ya rigo ne rigo akufi matanga ya rigo e ya ananda kunanga matanga ya rigo esama nanda kunanga na sens ni hein? Madame Nge sama a endeni ya José. Reconnaissance izalite na via bato. Ye yo azolo baloba ake il faut na la reconnaissance. Hein? Ma, ya José Malolo. Loba na expliquer à José ba nini nini matanga rigo ya ai pa na ngai. José Malolo. Na lobe yo zali responsable munene na famille. Ko la ndate ya buzoba yende kuna yo amwasi. Na ndeni. Parce que ngana lobi bukilo balela ye awo pona nini reconnaissance na vie ya moto. Ba boti mwana. Asalela ngani? Asalela ngani? Kuruba français tel bilanga na lingala. Ngana lobi ke ba boti mwana. Siko ni mwana wana koli. Tabu papa kufimba kusana nini? Pa ya kulela ye zalite. Kuna bitumba na kuswana. Bale la rappel sous bibe. Bibe mama bimisa comment bala mona mort du mamie ceci. OK, merci na zoye bisaye. Yo ofan tela ngaba donda ni ya swende ni a. Ma alubi isa problème te bébé yo. Awa. Na ye papa ngabi na boy nanga. Non, ngaite. Ndako za confiance. José Malolo pese confiance. Yo wana confiance. Ya José. Et bébé comment ba bimisi ya mona morgue. Mbala moko bakiri na mona na cimetière bakiri kokunda. Na lingi na ngaba tibaya kofandela a te ngana rigo to za suli bala te to za la pe libala pete. Oyebi histoire rigo te.
Lelo papa ya oleli si sari ko a sens ni. Ubotoka na mulimbo sana. Yo son dimandeni. Hein? Yo je sens dimita bia boy yango ya je sens dimeli wa. Kwa lo kuta bo epwani. Na ya José na expliquons déjà na boy na ngai. Na boy. José. José, yo le binini. Abia pe ki so abia ko sa ate. Oh, OK. Non. Allô Baya. Ani Baya walo. Tiga sama ba Baya so kama telefoni pana yo wangani. Yo ebisa ki olobaki ndenge na koti na monde oyo aza na pouvoir osala makambo nyonso na lingi me nazomona c'est comme si naosala yango te nini ozosala te deborati debo ozolukela makambo mingi nangi nasukisa ye nasukisa nangi opesa ozali na pouvoir osukise ozoyiba ndenge osukise te ozali na pouvoir wana pouvoir nini okanisi ozangi yango nangi napesa debora maladi asouffrir debora oyo ya maladi ozali na makobi nyonso ya kosala ye mabi ozoyiba ndenge osala ye te yo kanisi ozosala nini nyonso ezali epa na yo papa nde olakisela fona manki kaka deja fona zonga Papa. Nakanisi mama lebi. Mama lebi nakanisi mama lebi. Papa. Lumengu. Papa bakire ko Lumengu nangai Lumengu ero izara kimbana ngokuliani. Mama sheda nganga ingai. Nala meri bakari ngai. Bakanga te fufu izara mashangu mingi. Papa zwa kimya kasinga zo sayelo ngai. Ngasa kimbika lokalo bina butoba chozo kapusa mbika me. Mama uchamua pilipili. Echwa mwana mnoko. Papa na usayelo bilogo mefozo kimya papa. Nzambe mtapisa. Ye mutazwaka. Mama kutakoli tara gibo inda kumi mobile mne na botibana. Akora kite Lumengu akora kine lungira nchoto te. Akora kine lungira nchoto te Lumengu. Papa, c'est bon ça. Maman, kusali shuga ngaite. Tiranga, shalanga mayebu. Ujem kwati mkwati mbinjo. Lumengu azala kishoki excellence jango imvunji. Aye utale Lumengu mama ulamba mayebu. Ati mkwati, ati mbinjo. So papa ndo kanzala wane umela te. Lumengu. Mama Lumengu. Ayaya. Papa c'est bon ça la Mama Sara umela te. Kasi mayebu nde umela papa pe fuba na maya ta 5 heures du temps. Lumengu abanda umcha ute yaone no kancho Lumengu. Na pesa ona oyo za na tangana lambila o mayebu papa. Ipati ezali.
Il pas tout foufou. Foufou est à papa. Dans l'embête de la fronton. C'est là, il est ok. Panda la bandola. Kulinga kulia ah. Mala bituba. C'est là la beauté. On dit quoi? On t'en beau. Oh. Combien? Hein? Non, qu'un institut. Tout ça est déni. C'est possible ça, hein? Oh! Ok. Ça se l'appelle en source soutien. Tu fais un arabe. Si les gens ont un peu de silice, on doit pas zater. Pour faire un peu de faté. Oui, ben, tu maintenant, tu es plus. Institut. Hein? Bye. Pepe? Bye bye. Nakei. Yaka. Bonjour elle. Mais pourquoi? Comment elle raison là? Madame, n'a pourquoi tu Pour faire nous on a le yo qui est côté bimi akata on a dina qui ne doit tourner pour ça son en zone elle. Ah yo. Bye.